Perfectionné, risque sonore. Makambo toboya kilobi. Et comment autoriser, risque comment. L'issou me commande en perfectionné. Risque sonore. Makambo toboya kilobi. Et comment autoriser, Mosali na nzambe tango zwaki mbila osalaki kosala na bazele nyonso kasi tango kaka elevation ye okomi koegorge na nyapesi permission na gauche à biso ndako ya président Fiston Saï. Jusqu'à présent, tout le monde marquage à mon côté dans le mur pour la démolition. Peut-être ici on a mon corps. Tout le monde marquage à mon côté. Mais constat que ça est que balabala et bani monene likolo na se communiqué. Soki eloko isalemi tokozonga prochainement au toya kolakisa bino sagesse avec un ennemi frère. Donc on m'a contrahi sans goûter la simao. Yesoyo, Yesu zongana yo. Oluka, baboye. Ya Yesu, ya kanayo. Qu'est-ce qui s'est fait? Qu'est-ce qui est fait? Bonjour, bonsoir, la communauté 3 Exa Production TV. Bienvenue dans l'émission Nabiso ya Mokolo Lelo. Bokota, vous s'abonner, vous partager, vous liker. Trois Exa Production TV, Tozongi, dans la commune à Kintambo. Tout la Xavino, évolution, la misala, ya bétonnage, ya bavenu, ya Kintambo. Tokotambo dans quelques avenues.
po tolakisa bino avancement na yango. Merci na babone na biso, merci na yo moto nano s'abonner te. Tosengi yo pe o s'abonner, activer cloche ya notification po ozangaka ba émission na biso te. Awa toza na balabala Kasavubu, na gauche na biso quartier Chinkela, Kintambo na droite na biso Camp Babylone. Camp Babylone eza na quartier Joli Park Kangaliema. Bokota bo s'abonner, bo partager, bo liker. Awa na balabala Kasavubu tomoni béton yango e. Tomoni nzela eza ya 3 bandes. Tomoni déjà 2 bandes ici ekoti béton. Kaka ndenge tomesana kolakisa bino yango. Tomoni caniveau déjà construit na gauche na biso, bordure pe batie. Awa na tronçon kolongwa Camp Babylone tozozonga Benseke. Manifestez-vous dans les commentaires bana ya Kintambo, bana Camp Babylone, bana quartier Chinkela. Bokota, vous s'abonner, vous partager, vous liker. Mbote na communauté 3 Hectares Production TV Mobimba. Mbote na papa Ricky Bazika, Japa na mama Angel Dondo. Na Londres, mbote na papa Freddy Kalidia na Allemagne. Mbote na Emile Mweni na Manchester. Mbote na Mavelutete na Allemagne. Mbote na papa Gervais Luboya. Papa Gervais Luboya na Royaume-Uni. Tomoni awa ferraillage ezo salema pour béton. Ekota awa na deuxième bande ngambo yo. Bana Kintambo, bana ma campagne, quartier Joli Park. Balabala Kasavubu yango yo. Mbote na mama Jolie Ngumbu à Paris. Awa tomoni basali arrêt de bus. Arrêt yango yo. Basali pe bazo bétonner yango. Ferraillage ezo salema. Bétonnage ezo avancé. Kabali solo. Qu'est-ce qui s'est fait? Qu'est-ce qui est fait? Mbote na Joachim Yelenge na États-Unis. Bokota. Mbote na maman Coucou Kouzaya na France. Kabali solo, partagez le lien, pesa sango na moninga. Béton yango yo.
Sagesse avec un ennemi frère. Donc on m'a contraint. Awa toza na croisement ya balabala komonte na Kasavubu yango kaka ndenge tomesana koloba ngo TV eza radio te na systeme ya santutoma na ndenge ya bokamona bokakokela constat tosali ngambo oyo eza ya ke caniveau na L ya Kintambo eza déjà construit tomoni neti caniveau eza ya L moko ekozala L moko eza déjà construit awa na balabala Kasavubu eketi croisement ya Kasavubu Bangala pe oyo pe eza bétonné déjà soki temps ekopermettre biso tokokoma pe Bangala mais awa toza na Kasavubu so lakisa bino Kasavubu na bino botika kala na carte ya qu'est-ce qui s'est fait, qu'est-ce qui est fait. Station ma campagne, awa dans un croisement. Balabala Kasavubu na chaussée de Mbenseke. Ok, na droite na biso ozongi ma campagne. Ok, cimetière à Kintambo, centre Nganda. Zo avancé na balabala Kasavubu. Ok, na droite na biso, ok, météo, ok, Ipen, Delvaux. Nous avons avancé na Kasavubu. Ah, t'as na station ma campagne côté béton ici et Kota. Na bande à gauche et Tikali, bazong à droite. Là-bas, solo. Partagez le lien. Fais ça sango. Na moninga. Okenda libanda ya mboka kala 10 ans, 20 ans, 30 ans, 50 ans. Oyebi lisusu ndenge epa na bino ekoma te benga biso. Komela biso tokozonga. Tokokende. Yo pe omona epa na bino bana Kintambo. Manifestez-vous dans les commentaires. Olanda kabiso sepelana musala to salaka. Ozana besoin de soutenir biso benga biso komela biso. Soutien na yo ekozala bienvenue. Qu'est-ce qui s'est fait? Qu'est-ce qui est fait? Au moins qu'à niveau na ngambo yo eza système ya couvert va couvrir ango. Contrairement na côté mususu oyo ezalaka polele. Malgré ba couvrir ango tokosenga
De temps à autre, curage et salamaka. Pour éviter la boucher. Toujours avancer dans le vlog Nabiso. Avenir Kasavubu et continuer et que ti na pont ya Makelele mais toko comme pont Makelele te toujours direction ya Maniema. Maniema yango yo. Maniema oyo ekendaka ti na Wenze. Wenze ya Kintambo. À partir de la direction oyo nde tokozwa pe quelques avenues oyo béton esi ekoti totala évolution nango tokokende avenue Lusambo tokovisiter avenue Lusambo tokovisiter avenue Inongo tokovisiter pe Komoriko ce qui tend et peut permettre biso tokokende pe Bangala plutôt Bangala eza nde na Lemba Bangala eza na Lemba awa toza na Bangala bokota bo s'abonner bo partager bo liker toza na direction ya Maniema botika kala boyebi susu ndenge ekoma te bana quartier Wenze bana quartier Tinkela bana quartier Itimbiri quartier Salongo quartier Lisala bana quartier Kilimani manifestez-vous dans les commentaires. Awa tozobima na croisement ya direction oyo direction Maniema Komont moko ya ba avenue minene ya commune ya Kintambo Komont yango oyo Komont beaucoup fréquenté Komont yango oyo tozo avancer na Maniema kabali solo pesa sango na moninga 3 Exa Production TV et co-visiter commune na biso mbote na papa Sano Bakala Jakuba Akilas na Kinshasa papa Sano ko équipier na biso ya mukolo na mukolo. Merci na bana Mbanza Ngungu. Merci na bana Ngombe Matadi. Oyo basi retrouvaki na ba vidéo na biso oyo na temps ya séjour na biso na Congo central. Merci na bino pour notre soutien. Merci na ba partage. Olandaki vidéo ya Nkamba, Nzela Nkamba. Landaki vidéo ya ba village mosusu yo pe oza na besoin de visiter. Village na bino komela biso. Benga biso tokokende yo pe omona pa na bino. Avenue Inongo yango oyo. Yango pe be tone tokozonga sima toya kolakisa bino Inongo yango wana. Tokena no Lusambo. Tokei balabala Lusambo. À car qu'est-ce qui s'est fait? Qu'est-ce qui y est fait?
Merci na confiance bo pesa biso. Merci na intérêt particulier bo accordaka na ba vidéo na biso. Merci na ndenge bo sabonaka, na ndenge bo komantaka, na ndenge bo partageaka. Bana kentambo na bino yango oyo. Ntambo botika kala boye lisusu ndenge ekoma te. Lelo toye kovisite kelke balabala oyo totikaki bachantier ya kolakisa bino évolution ya misala yango oyo balabala kimvula yango oyo wana topesi mbote na évangéliste Ernest Mungu awa na balabala kimvula ozokoba na kare ya qu'est-ce qui se fait, qu'est-ce qui est fait oyo tobanda koloba mpona curage ya bakaniveau otala neti na gauche na biso awa kaniveau eza deja ya kotonda. C'est-à-dire misala ya curage ya caniveau faut ezala fréquent, pe bandeko na biso ba éviter kobwaka ba immondice na balabala. Tozo avancer bana kintambo, manifestez-vous dans les commentaires. Tozo kende vers avenue Lusambo. Toza awa na direction ya Maniema, à gauche na biso quartier Tingela, na droite na biso quartier Wenze. Bana Wenze boza wapi? Quartier Wenze. Manifestez-vous dans les commentaires. Kabali solo pesa sango na moninga. Soki avancé na gauche na biso okuti Wenze. Awa tozwi avenue Lusambo yango oyo. Avenue Lusambo botika kala, qu'est-ce qui se fait, qu'est-ce qui est fait. Kobanda direction ya Maniema, direction ya Maniema tomoni béton esekoti de bout en bout. Tomoni pe caniveau construit, bordure, caniveau système oyo eza kote oyo eza ya ouvert te, mais kozala couvert maintenant basali ba dalle nango te. Tomoni système ya caniveau kote oyo eza ba caniveau couvert. Tozo avancer na vlog na biso ya mokolo ya lelo. Bana kintambo, manifestez-vous. Boyokaki biso toye kolakisa bino po bo palper du doigt réalité sur terrain oyo. Direction ya Ouele ya moyo. Direction ya Ouele ezobiomatique et balabala Kasavubu bisika toutaki. Tozo avancer ovana na avenue Lusambo, obotama na Lusambo, okola na Lusambo. Lusambo yango oyo. Lusambo bétonné. Lusambo béton na béton. Kobanda direction à Maniema.
toleki Ruwele tozokende vers Lukengo. Tozokende vers direction ya Lukengo. Na carte ya qu'est-ce qui s'est fait, qu'est-ce qui est fait. Trottoir yango oyo ba prévoir trottoir awa mpona biso ba piéton. Trottoir yango oyo caniveau yango oyo tobetisi te mpona caniveau. Il faut assainissement, curage et ça les manque de temps à autre. On a comme maintenir propriété. Kabali solo, awa tokomi na croisement ya Lusambo na direction Lukengo, avenue Lukengo yango oyo ke na gauche na biso. Ozongi Vélodrome Bangala soki ozwi droite na biso okei maison Mbungu. Okei maison Mbungu mais biso tozo continuer. On continue na Lusambo. O to lakisa bino Lusambo botika kala. Perfectionné makambo toboya kilobi ekomi autorisé masula kobangolaka motema ye mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye. Bana Kintambo boza wapi? Bokota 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 Kintambo na bino botika kala. Kintambo yango oyo manifestez-vous. Kabali solo pesa sango na moninga omoni lupango na bino, omoni résidence familiale, omoni avenue okolela komela biso benga biso emo gentil mpona mosala tozosala. Trottoir yango oyo batondi awa croisement ya Komoriko yango oyo na Lusambo. Komoriko Lusambo yango oyo tozo avancer tomoni awa bazosala caniveau mpona déviation ya mai po mai oyo ezolonga gauche ekende droite awa. Kabali solo esa sango tomoni mpe ngambo oyo ya Komoriko. Beton esi ekoti. Beton esi ekoti. Bana quartier Kilimani, quartier Itimbiri, bureau ya quartier yango oyo. Il y a deux quartiers confondus.
bureau ya quartier yango na gauche na biso quartier Timbiri na quartier Kilimani. Avenue Lusambo boyebi lisusu ndenge ekoma te. Avenue Lusambo ya Ngoyo. Kabali solo kobomba ngoyo moko te. Pesa sango na moninga. Bana Kintambo partout dans le monde. Bokota. Awa tozoleka direction Ngaliema yango. Ozongi na droite ya biso ozongi Kasavubu tozo avancer. Même constat. Tomoni béton et c'est côté. Il y a des bandes de béton. Aller, retour, trottoir. Et Salemi, Kotoyo et Zo Salema. Manifestez-vous dans les commentaires. Tomoni à gauche caniveau bazo sala pe trottoir mbala moko. À droite pe bazo sala trottoir caniveau basi basali ferraillage yango yo béton ici ekoti pe ezo continuer kokota awa na avenue Lusambo. Bana Lusambo bokota. Chute de Lefoy yango. Chute de Lefoy. Direction à chute de Lefoy yango. Alors tu vas vers direction à Basoko. Makambo toboya kilobi. Comment nango perfectionné makambo toboya kilobi et qu'on autorise Qu'est-ce qui se fait, qu'est-ce qui est fait? Tomoni ba ouvrier à pied d'œuvre ngamboyo. Ba ouvrier musala ezotoka ngamboyo. Qu'est-ce qui se fait, qu'est-ce qui est fait? Basoko, direction Basoko, yango yo ebimaka epanzi ya maternité ya Kintambo. Ozokende vers rivière
Pierre Makelele, mopanzi à président Fiston Saïsaï. Bana Kintambo, manifestez-vous dans les commentaires. Qu'est-ce qui s'est fait? Qu'est-ce qui est fait? Moni Carnivo Yangoyo, et comme il est comme tu Ngamboyo. À niveau et comme tu presque na Makelele. Sala la réhabilitation et construction, les eaux continuer normalement. Toyokaki que démolition et les kangambo, mais non, l'équité. Soyez qu'on palpe du doigt réalité. Qu'est-ce qui se fait? Qu'est-ce qui est fait? Omoni Kobandakuna, Aveni Ezaki Mounene, Anse Awa, Aveni Ekoni Moke. De Père étonnant à la parole. Ce n'est que Jusqu'à présent, tout le monde marquage à mon côté dans la mur pour la démolition. Peut-être que vous voyez ici, on a mon loco. Tout le monde marquage à mon côté. Bokota, vous s'abonner, vous partager, vous liker. Bana Kintambo, manifestez-vous dans les commentaires à gauche à Bissau. D'accord, la président Fiston Saïsaï. Mai ya Makelele ya Ngoya. Toyena veni Lusambo. Ti na mai ya Makelele po tosali bino constat. Tozongi tokende kozela bino avenue Linongo. Abali solo. Atagelia. Qu'est-ce qui s'est fait? Qu'est-ce qui est fait? Omoni signe ata moko ngambo ete.
oyo otali makambo ya démolition, mais constat tosali eza que balabala ebandi monene likolo, na se ekomi moke. Soki eloko esalemi tokozonga prochainement po toya kolakisa bino nini esalemi mpe nini bazosala. lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi ekomi autorise masolo kobongolaka motema ye mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye, kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanya pesi permission. Otelemelaki tribalisme lobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili. Si tout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire sagesse avec un ennemi frère. Donc on m'a contrahi sans goûter la sima oh. Yeso yo, Yesu zongana yo. Oluka, babolye. Ya Yesu, ya kana yo. Ipambolye. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Ce n'est que Bato ya mokili balobi balingi zombe
balingi biloko na ye tombalola komakolela olola nakamwe mingi lolenge bandimi ya lelo balingi lisumu koleka biloko akolia balangwe masanga koleka molimo santu olapesa bango na nzambo ya bongo ye tala biso bato tokoikotosa nzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe etika hipokrisi etika hipokrisi posanene tokolata mpona nino toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons tous à la parole c'est Jésus-Christ tout dévoté mon massé eveke moko na lobi tozonga na liloba Verification des écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Atola balabala kimvula moko pe ya balabala ya minene moko ya balabala ya minene awa na Kintambo tozwi direction oyo emema biso na Inongo tosali ebino pe constat na balabala Inongo. Regardez à qu'est-ce qui s'est fait, qu'est-ce qui est fait. Merci Nabana Kintambo nyonso. Manifestez-vous dans les commentaires, Kabali Solo et ça sango. Moninga. Merci la communauté 3 Exa Production TV Mobimba. Merci la papa Ricky Bazika Japana. Ricky Bazika Japana. La maman Angèle Dondo. À Londres. Kinshasa yango Kinshasa otika kala oyele sufindenge komate bandi balabala Inongo nongo yango tokita nango na se après tomata nango Inongo otika kala oyebi lisusu ndenge ekomate manifestez-vous dans les commentaires. Merci la papa Freddy Kalidia en Allemagne. Merci la papa Paul Mafuta en Hollande. Merci à Mavelutete en Allemagne. Merci à Emile Moine en Manchester. Merci à Joachim Yelenge na États-Unis. Balabala Inongo yango yo ndenge bokomona ngo Inongo béton na béton Inongo yango yo tobandi nango na ndenge ya nase côté à rivière Makelele tokozonga nango vers direction ya Maniema kaka po kolakisa bino Kinshasa na bino botika kala na cadre ya qu'est-ce qui s'est fait
Qu'est-ce qui est fait? Nzambe totika hypocrisie, totika hypocrisie. Tala biso bato toyi kotosa Nzambe, tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe totika hypocrisie, totika hypocrisie. Ovanda na yinongo, okola na yinongo, oyebi lisusu ndenge yinongo ekoma te. Yinongo yango oyo bokota, s'abonner, partager, liker. Qu'est-ce qui s'est fait? Qu'est-ce qui est fait? Béton na béton. Awa na yinongo. Awa toza na Kintambo, tomoni passerelle moko awa pona kokende Bandal. Atie passerelle moko awa na rivière Makelele, c'est-à-dire ceux qui au katisi awa okei Bandal directement. Qu'est-ce qui s'est fait? Qu'est-ce qui est fait? Moni rivière Makelele yango. C'est-à-dire na mbula oyo ebetaki dernièrement. Bokota. Faut s'abonner, faut partager, faut liker. 3 jours après. Lisume koma nango perfectionné. Makambo toboya kilobi. Ekomi autorisé. Kobangolaka motema ye Yesu yakana yo vrema koluka lipangoli mosali na Nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye opesi mbote na Docteur Merveilleux. Docteur Merveilleux na hôpital na ye awa na balabala yinongo. Ndeko na biso tokutane na ye awa. Mingi na kati ya mangomba, bilingi elelo, mingi na kati ya mangomba. Losombo na bango, Nzambe bisanga libala. Losombo na bango, Nzambe bisanga. Oza na problème ya santé, ndenge to recommandaka bino na Bandal, hôpital des experts. Na Kintambo tozo recommandé bino Wonderful Medical Center yango.
bana Kintambo oza na problème ya santé wonderful medical yango oyo na Kintambo yaka okozwa basoin ya malamu oza mwana bandal kende mbango na hôpital ou bien centre médical des experts na veni Ntoya na nsima ya station ya Bambole wana okukutana na docteur Jean-Marc Ntita Kalonji. Topesi mbote na papa Agostino Luvangadio na mama Kati Luvangadio na Paris. Mbote na Jean-Jacques Okolo na États-Unis. Tolakaka pe tokokisaka bana Kintambo manifestez-vous. Oyebi lisusu ndenge balabala yinongo ekoma te, yinongo béton na béton, béton de bout en bout kobanda direction ya Basoko, chute de Lofoy, Ngaliema, Komoriko, Lukengo, Uwele, Maniema. Béton na béton. Mbote na bino nyonso balandi na biso toujours avancé. Merci na maman Jolie Ngumbu na Paris. Ok, na libanda ya mboka kala 10 ans, 20 ans, 30 ans, 50 ans. Oyebi lisusu ndenge epa na bino ekoma te, benga biso, komela biso, tokokende kolakisa yo pe epa na bino. Osepelaka na mosala tosalaka. Oza na besoin o soutenir biso, benga biso, komela biso. Contribution na yo ekozala bienvenue yinongo yango yo. Lisume koma nango perfectionné makambo toboya kilobi lisume koma nango perfectionné makambo toboya kilobi ekomi autorisé kobangolaka motema ye Yesu yakana yo vraimen koluka lipangoli Yinongo Komoriko yango Komoriko ozongi okei ti boulevard yango oyo
okei na gauche na biso ozongi Makelele tozo avancer. Élévation okomi koégorge nanya pesi permission otelemelaki tribalisme lobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe bisanga libala losombo na bango Bandaki Kilimani à partir ya Komoriko tokoti awa na quartier Wenze. Quartier Wenze yango oyo kintambo na bino na tronçon oyo tomoni eza goudron totiki béton na se awa eza goudron tozokende vers béton lisusu kobanda croisement inongo lukengo na ngambo wana béton ebandi lisusu tomoni caniveau construit déjà béton déjà yango wana ezali marquage pe au sol esalemi awa na inongo papa bana kintambo na bino yango oyo kintambo botikakala Qu'est-ce qui s'est fait? Qu'est-ce qui est fait? Tomoni style ya caniveau ya koto eza couvert pe basi ba couvrir yango. Tomoni pe marquage au sol. Limite il y a des bandes aller na retour. Tomoni pe bordure basi basali. Awa na inongo quartier Wenze na tronçon Lukengo kozonga Uele inongo amoni béton esuki na Maniema direction ya Maniema kapa lisolo pesa sango na moninga kaka ndenge tolobaka ngo TV eza radio te un système ya Santo Thomas. Qu'est-ce qui s'est fait? Qu'est-ce qui est fait? Tosepelaka na mosala tosalelaka bino pesa merci na communauté 3 Exact Production TV Mobimba ote na soutien na bango nde epermetaka biso tovisitaka bachantier oyo oza lancé na ville province ya Kinshasa pe ailleurs to pe osepeli na visite osalaki na Mbanza Ngongo oza na besoin to visiter pe mboka na bino benga biso komela biso tokosolola nyonso ekoleka malamu.
balabala inongo bétonné béton yango oyo omoni bisika tobandi nango ti bisika tokomi nango awa na quartier Wenze. Manifestez-vous dans les commentaires. Bana Kintambo. Tozozwa direction Maniema. Okende balabala Bangala. Bisika toko supisela vlog na biso ya mokolo lelo. Na croisement ya Bangala na Kasavubu. mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nani apesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili c'est tout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire sagesse avec un ennemi frère tokoma kotrahi sans kotala nsima o yesu oyo yesu zonga na yo koluka babolie ya yesu yaka na yo lipambolie les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Ce n'est que Bana Kintambo, manifestez-vous dans les commentaires. Wenze ya Kintambo ya Ngoya.
wenze ya kintambo yango oyo na gauche na biso tolobi vlog na biso ya mokolo ya lelo tokosukisela yango na avenue Bangala iti kintambo yango oyo na gauche na biso iti kintambo complexe scolaire Odu yango oyo Odu yango no awa toza na direction ya Maniema Maniema botika kala Maniema yango oyo Kabali solo, partagez le lien. Tozokende petit à petit vers la fin ya vlog na biso ya mokolo ya lelo. Tozokende vers la fin ya vlog na biso ya mokolo ya lelo. Oyo toyaki kovisite commune ya Kintambo akolakisa bino quelques infrastructures oyo eza déjà bétonné Bangala yango oyo bazosala kote oyo misala ya curage tozwi tronçon oyo tozonga nango vers Savubu béton na béton Kabali solo pesa sango na moninga bana Kintambo emo gentil mpona mosala tosaleli bino na mokolo ya lelo Kintambo na bino yango oyo awa avenue Bangala à droite na biso quartier Salongo na gauche na biso quartier Chinkela Kintambo botika kala oyebi lisusu ndenge ekoma te avenue Bangala béton na béton tozokende nango vers Kasavubu, croisement Bangala, Kasavubu, kaka na système ya Santo Toma, ndenge ya Bukamona, Bukakukila, cadre ya qu'est-ce qui s'est fait, qu'est-ce qui est fait, boyokaki, lelo toye, kolakisa bino, bo palper du doigt, la réalité ya bachantier nyonso awa na commune ya Kintambo quelques chantiers totamboli na balabala Kasavubu Maniema Lusambo Inongo toye kosukisela awa na Bangala. Merci na communauté 3 Exa Production TV Mobimba. Yo motina no s'abonner te tosengi pe s'abonner pour activer cloche ya notification pour ozanga ba vidéo na biso te. Merci à papa Freddy Kalidia. Merci
Papa Freddy Kalidia na Allemagne. Merci na papa Paul Mafuta na Hollande. Merci na papa Gervais Luboya na Royaume-Uni. Merci na Mavelutete na Allemagne. Merci na Emile Mwani na Manchester. Merci na Joachim Elenge na États-Unis. Merci na papa Riki Bazika Japana na maman Angèle Dondo na Londres. Merci na maman Jolie Ngumbu à Paris. Merci na maman Coucou Kouzaya na France. Merci na yo mutu Olanda Kibiso. Émission na biso ya mokolo lelo tosukiseli yango awa na croisement ya Kasavubu. Yango oyo ozongi na gauche ozongi Bandal. Okei Victoire soki ozwi droite. Okei magasin ya Kintambo koto oyo misala nano ekomi te. Tobandelaki émission na biso non ya awa. Omoni bazobwaka déjà ambele koto oyo. À niveau déjà ici esalemi ndenge toanonsaki yango. Merci na intérêt boakordaka aba mission na biso soki kolo azongi te tokutani mbala nsima na émission mosusu.